Boyebi nde ye moko abandaka alo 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 alo, me ngai nakozanga lokola ye te. Lelo naye na elubu moko ya peu spécial, ndenge ezalaka. Mama akendaka mingi na baprovince, ake kuna, ake boye, me ngai lelo naa nanga na province te. Nayebi te soki amaka na province nini, me ngai ayebi kaka elubu moko ya sika eza lelo. Oyo nde na kosepela na lisolo ya nyoka. Mama noki napesi bango. Bana bobenga bamama, bamama mpe bobenga bapapa. Émission na bino yango ebandi te. Mokolo kaka mokolo. Mama Hélène Nitu, mabibia wenge, bengelanga mbangu mbangu mbangu, kozonga telefone, bengelanga Neli Bula s'il te plaît. Lobani mama Nito bivanda wana, tele bula sika. Soki oteli, oteli obi mwasi ya papa mon frère, papa mon frère, mame Génie atala. Eza ekolo ya mame Génie, atala elongi oyo mwana nanga azosala. Mama Elia Nitu du service traiteur de conseil la providence, nde nayebisaka bino kaka. Moi, c'est du vécu, eza makambo ya solo, c'est du quotidien. Tosala makambo ya lokota na balabala te, tosala makambo mpenza eza ya solo. Nasepeli parce que oyo mwana na nga, boyebi ye, bomonaki banda na mariage, bomonaki banda na mairie, église, ti lelo. Tozokoba conseil ya mama. Obateli bana bien, namoni kaka oyebi yango nyonso. Bafanda na ndako nakuta na papa Ema. Ntango mosusu yo naomona boye, ozoba makambo mosusu, pai makambo mosusu, papa Ema mo aexpliquer ngai. Nalobaki boye: soki osimbi mwana na mariage, kotika ye bongo te, kosalaka suivi. Le nayebisi na naposa kolia yo, folamba na naposa kolia mbisi. Abinanga: mama, vanda, nga mona osala yo mbisi, naosala elubu na nga moko. Abina azosala yo créativité na nga yango wana. Naosenga bino surtout bolinga mama Elia Nitu, service question de conseil la providence. Totala lelo elubu oyo Mimi abongiseli biso. Mimi, namona commentaire bien lisolo. Mimi abeti soko lisolo alingi esali mayele. Lelo bayoka ya ngando. Solo. Lelo bayoka ya ngando. Bana batekela, omema bango na zamba oyo na banya te, naobetela bango masolo. Ezalaka nafondaka lisolo te oyo ebetamaka, oyo ezalaki makambo eza ti oyo nga nayoki baosukola bato na yolo. Oyo nga nayoki, il paraît mama balobi baactrice yango basi bathéâtre, mama babengi ngai: mama Nitu, keba keba na bafille wana, babiente bakendaka na nini, eza te mibali bakendaka na yolo, bakendaka na lemba, basukola bango mpona bato basali mibali na bango, bakota bato mibali ya poto. Mama Badeluku, pardon. Mama, lelo elubu na biso eza un peu spécial. Awa toza na bilolo. Toyebi ke bilolo elambamaka na ndunda na mujibu, nde biso baluba toliaka ya lelo. Bilolo tozosangisa yango na ngai ngai. Mimi. Ngai ngai esuki wana mpe te, tokobakisa mbisi ya mai na kati. Oyo mbisi nini? Mopongo. Nde nalinga mopongo. Mbisi ya babos. Toza Thomson te, mopongo mama, mbisi ya babos. Euti na mai. Misuni na misuni pembeni. Mbisi oyo papa na losi Nito alingaka makasi, yango oyo. Papa Omoni alati boye, aosepela te. Mama na ngai, omoni libaya na ngai wana oyo ya nguba wana, papa na losi atelaki mwa bana wana mpenza mimosa mfumu nkanda mpenza. Sikoyo bayebiso etikali folataka bonga mime mputa kosela bina osomba basemeki ya ndenge wana. L'homme capable. Bana yo, bana yo, umela zalaka wana. Pembeni toza nango na makemba. Tosi tobongisa biloko na biso eza tekeno. Tobongisaki, bamonaka bacouleur: tomate, mwa ndembi nini, matungulu, eza pilipili. Awa toza na solo boni po esala esala bien. Tobanda déjà avant nabetela bango lisolo, tobanda nanu kotia biloko na moto, bakoyoka lisolo ya ngando. En tout cas, awa natie déjà mafuta na ngai, bango chauffe. Mafuta na nga. Chéri, eza moto mingi, tie na mopanzi po esala tsu boye te, ya ozikisa pamba. Conseil ya mama, mwa mwasi nabeta lisolo, nabesoko te. Mama bango na papa baboyi mikolo na mibale ebalana, aokalinga kaka Thomson mpe Thomson mpe Thomson lisusu, ezikisaka mabe. Aokalinga Thomson, mafuta esote na lopoi, aziki. Toujours conseil tolambaka, yoka toujours conseil ya mama yayakeba. Nazotia awa, natie déjà. Mbuki ayaki moto makasi. Soki oteka kuna na plaque, moko explique. Ya miki na yo lobi. Eh, topika display. Display oyo batanga yango. Eh, batanga te. Mitaka te na ndoto oteka ya nini ata ekoki yango na. Nazongisi. Ozomona ndenge nazotia na de côté nazotia pilipili na bouillon na biso. Voilà. Eza plat moko un peu spécial. Ntalakisa ngango nani? Ndoi na ngai. Mbombu tsabu. Voilà. Lipasa na nga mokolo. Camarade na nga mokolo. Ya solo. Camarade na nga mokolo. Lipasa na nga mokolo mbombu tsabu. Ye moto alakisa Emilie. Emilie. Ye alingaka babenge mingi Emilie. Obosani Emilie. Omoni awa natie sauce na nga e ebela. En attendant, nabetela bino lisolo ya ngando. Mpo na nini nalobi ngando? Lituro nake nasimbi bamama te oyo bamama asilikisi nakiti sikoyo mpe pa bapapa. Nakiteli papa papa mpo ngando wana boyeba nani ngando. Na ezalaki na mboka moko na esika pasteur. Yoka ba pasteur eh? Mama boke ba pasteur bakomisa ngo. Yango tumba na ngai na ba pasteur. Ba pasteur? Nga pasteur na ngai Yesu. Mama. Nabetaki ya nyoka. Lelo ngai. Obike ba pasteur mikolo bakomisa ngo ya mama. Ba pasteur. Lisolo na obeta eza lisolo ya pasteur. Papa pasteur azalaki na église na ye. Mondimi yango na be te nasali masumu mingi, mondimi yango azali na bakisi. Bakisi yango ezalaki nini? Mondimi azalaki nango. Mondimi azalaki obika nde ezalaka na village. Ye azalaki koloba mbisi nde balakala, bakuna bakoloba mbisi. Ye akenda mingi na ebale. Asalelaka kisi. Azalaka na mwa potion moko boye, azalaka soki etalisi ye na nzoto, akomi ngando. Soki akoti na mai, amelaka bambisi, ameli bambisi, soki ameli mbisi asali na ye asali. Mama somo. Moto namoni asali mpe mingi. Nasala nini? Nakende basambela mpo na ngai. Nabongola motema. Ake mpe pa papa pasteur. Papa pasteur, omoni nga mondimi na yo, nazalaka kisi boye, tala asalaka boye, naye kosambela mpo na ngai. Papa pasteur yaka na bakisi na wana, aye na mwa potion wana ezalaki na moto. Osalaka ndenge nini? Te papa pasteur asalaka boye, soki nakomi pembeni ya mai, natangisi kisi wana na nzoto, nakomi ngando, me nayebaka kote nini nakotia yango. Po soki nasisi ba opération na ngai, nafona tout yango, mai wana esala nini etanga ngai na nzoto, nazongi mutu. Papa pasteur abondeli mpe na mondimi, mondimi asali nini? Papa pasteur afandi. Oh, shida. Oh, shida. Donc, moto bambisi nyonso abengisaka oyo okawaki. Yaka nanu ekomi etapa otia biloko yango ya yango te. Nayoka bino te bobangaka bangaka. Omoni sikoyo awa bandeko, sauce na biso ekalingami. Nazotia bilolo na ngai na kati. Natie bilolo na ngai. Bato baloba, bilolo na ngai ngai. Kolamba nde ezalaka kolamba ya kofonde ya mama. Kolamba ya kofonde. Mais kofonde yango mpe ebima nde bien. Oyo kobimisa eloko moko boye. Oui, nobalola bilolo na nga na kati ya sauce. Nakobakisa ngai ngai na nga. Bilolo basi na ngai na kati. Oui. Yango eza bololo. Oyo eza ngai esandeli. Esala arôme moko ya kitoko makasi. Esala goût moko ya bien. Omoni bilolo na ngai yango ndenge ezolinga. Omoni Eza vert, sikoyo ngai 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 natokisi te, ngai ngai natokisi te, kaka na mobesu nango wana nde natie. Nde nayebisa bino bamama, kolobaka te e te, meka nano oyoka soki ozala ndenge nini, kokritike na ntava komeka. Voilà, nakobalola ngai ngai na ngai na nasola ngai ngai ebimi. En tout cas, eza recette moko ya kitoko, donc bomeka kaka, bomeka, kosepela nango, kosepela nango. Voilà, continue kobalola ngai ngai na ngai na bilolo po esangana. Moni ngai ngai yango oyo ezo changer couleur, mais bilolo kotikala nango kaka vert. Bilolo echange couleur difficilement. Ata ngai na commentaire, mama moko alobi, abi mimi ndenge ozosalela luta moke, salela luta libaya. Lelo na change luta, eza ya libaya te. Eza ya libaya te, mais na change quand même. Wana nayebisaki nga bi wana ezalaki force d'état majeur, nakomelaki ye omoni na change, mais lelo te eza ya libaya te, mais ekomi ya mwa molai. Ozwa luta baka na omoni, omoni échange mwa ngai ngai échange, mais bilolo yango yanga kaka eza nango vert, eza vert. Sikoyo nde tokotya sikoyo mpe mbisi na biso. So totie na solo, solo totya, moni solo epanzana mingimingi. So otie solo na ebandeli boye, omoi emonana te na, mais so avant moi, à quelques minutes avant okitisa biloko, so otie solo, omona solo ebima miki, oprésente yango mpe na sani, solo ezomona. Papa na ngai nalingaki mingi wana, papa, papa Niki. Omoni sikoyo awa, awa sikoyo tozotya mbisi. Voilà, ebela. Oh, batongaki bango bana bamabe mpo na yo, so bakuti yo nango balobi wana eza te. Eza mabe na mabe, mabe mosusu. Moto oyo omona eza mabe, mais moto yango omona yango eza nango bien. Voilà, omoni mbisi na biso, natie mbisi, naobakisa sikoyo mai. Mbisi esengeli etoka, ezoremie. Baloba osimba ozika te, mwasi abangaka moto te. Moto te. Mai nanga bakisi po epermettre mbisi na biso ebela. Voilà, nazwi pilipili na nga mibale, tie na kati. Nazwi bouillon na biso, tokotyango na biso, tofiniki biloko na biso po ebela. Natanga tozokontinue na lisolo na biso ya ngando. En tout cas, papa Pascal azwi kisi, abi epasa nini, ameka. Kasi ye bakende akangaka bambisi te, ye siko kisi oyo. Voilà, bapasteur kasi bazalaka, soki oyebi ye kisi, abi tokotumba yango, ye oyo atumba, ye atumbi te. Ye alobi asalela yango, ameka. Ameka mpe. Sikoyo bambisi na moto banda osoza banda koteka beki bambisi. Kasi banda oteka. Ah, d'accord. Ah. Mitema mabe ezalaka na mboka. Ati moteki mbisi. Na bamboka wana. Sikoyo mbisi wana atekaka solo wana ateka kisi. Olekeke koloba. Ah, j'ai compris. Ok. Papa Pasteur mpe alobi akota na shida wana. Na kope wana. Biso mpe yango shida. Kope ya mwa moke shida. Ne tombera jamais. Shida ne tombera jamais. Papa Pasteur aki asui premier tour ameki. Eh, abimi esimbi. Deuxième tour asali ameki esimbi. Ah, troisième tour oyo bakinga balobaka nzambe alalaka te depuis satana tuma mbetu na ye esalemaka nde mokolo wana nzambe alalaka te depuis satana tumbaka mbetu na ye nde esalemaka mokolo wana nzambe abia zela papa se akei ake koloba abongwani na akoti na mai soki jour yango nayebi te mokolo wana ezalaki bamopongo nde babimaki ebele soki bamonganza nde batondaka mokolo yango papa sa ayoki elengi ya mbisi wana bita lelo nakanga vraiment nakanga papa sa akanga mbisi akanga mbisi ah. Premier jour alali na mai, deuxième jour papa sa alobete elengi ya mbisi ti mosi abi ayaka na biso atekaka yango akenda oteka ti akenda oteka mwasi amoni oh, mobali nanga lelo azongi te boye kamoni deuxième jour nde nini papa azongi te abi natala nanu natala nanu oyo akenda abisa nga akendaki bakotala ya libongo kuna natala ye na bapembeni ya mai ma pasteur akei atali ye ah, akoma pembeni amoni amoni bilamba papa pasteur pembeni ya mai abangi ti abi a nzambe seke mobali na ngai babomi ye to nini mpo na preuve asali nini azwi bilamba na kozwa bilamba kisi wana esali nini ekoti na mai kisi oyo papa pasteur fale abima atangisa na nzoto mpo azonga motu azongi atala boye oh, nini botala nakuti bilamba papa pasteur papa pasteur seke babomi ye papa pasteur nzoka ye papa pasteur aza nsamai ba basali balobi te tozela nanu peut-être akomonana premier jour deuxième jour papa pasteur abimi na mai atelengani na pembeni na mai ah, akomoluka kote atiaki bilamba na ye kote kisi ezalaki kisi eza te wana aza nanu ngando ngando kaka ozonga ndenge nini po atangisa ti fo atangisa mwa kisi wana ngando kaka ma pasteur amoni une semaine batie matanga babisi de pa pasteur asala nini akufa bafandi kaka nde ezalaka na bamatanga so bokufeli bofandaka na salon to na se bofandi bosala na matanga pa pasteur amoni ami ee natelengani mpe nga na nanga mutu na ngando te natelengana ka boye nasala nini nazonga ti azonga ndako Ah. Papa sala azongi ndako kuta yawe. Ngala bibi na mai. Omona ya mimi masolo. Ngalo yet. Mapasi kayoka makelele libanda nini? Afungola kaka boye. Eh! Ngando. Eh, ngando ajete mapasi akimi. Awa kaka kokima te. Osantire kokima te mapasi kokima te ezanga. Eza yo nani? Kokima te mais ah, moto akotika lisolo anyoka te oyoka mobali aolobaka kati sikoyo kuna mobali mpo alobaka kati wana to ma pasteur innocent ye mo molukimaka mpo omona keno bangambo biso tokenda koluka so ezonga soki mpa bamama yo moki omema bacharge na wana apo oyo okitela nga ngai innocent ya bato nafandaki ma pasteur nini oh, ezanga papa pasteur papa pasteur ah, yo okomi boye ndenge nini nde sango etambolaka na bamboka baloba e nini e kuna ngando abimi ngando e ngando monzoka nde papa pasteur aya nzoka nde mondimi wana oyo ayaki kotika kisi ye pa ye batuni babi asutuki abi oh, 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 papa papa pasteur okomi otumba ngo te papa. Bato ye nini abi te, ngai nazalaki kobongwana ngando, nayaka na kisi wana, papa pasteur asambela mpo na ngai. Nalembaki na nga vie wana, namonaki eza mabe, napesaki papa pasteur asambela mpo na ngai. Nzokande papa pasteur atumba yango te. Batuni ye sikoyo mpo azonga ngando, azonga moto, osala nayebi. Ah, ngai biloko nyonso si napesaki. Batuni, baotuna ngando e sikoyo kisi yango otiaki yango wapi? Oyo ezalaki kaka mapasa, ezalaki pembeni na bilamba. Mapasa bie, ntango nazoki bilamba oyo ekweki na mai, nde yango wana. Ale fandaka ngando e oyo mo moto oluka yo nga baya babie banga. Ah, Kinshasa makambo, Kinshasa makambo, RDC makambo, eloko ya makasi. Omoni oyo mpona oloba makambo moko, biso moko tolukaka. Okesimba bakisi na yo. Bakisi na yo. Likwa lokoso. Voilà. Yo kolobi oza pasteur. Voilà. Baye lokoso eboma mokili e. Lokoso. Mais kasi makambo wana alobi, bato bakomi okende, bakomi okende osukola bango soki na bayolo, soki na bawana basukola bababi, soki basokoli. Donc ye mpe tinezaki mibali so bateli. Les conséquences sont réelles. Tosimbaka yango bien, mais baconséquence ezalaka réelle. Osutuka boye, oza na mwana moko olingaka mingi, mwana wana kado akeyeba pofandi. Eloko nasalaki. Après. Bokonzi ya se Jordan, elobi yango ta Jordan, bokonzi ya se. Vanité de vanité. Bokonzi ya se, mama. Bible bila biso: cherchez d'abord le royaume des cieux et toute autre chose vous sera donné par-dessus. Siko mama nga natuna, siko mama nasala azongela ngando, ye bacharge ye yebi na ye. Boliko. Umelaka na ngando no zonga na mai, ekende kutala bamokongo bamongato obielanga seto, alobaka na mai kuna eyindi, zonga na mai kote kuna eyindaka. Ah. Ye mo basystème na bango, bakomona moto aye kotika babijou. Voilà. Badémon bakuna babijou. Bijou eza na démon, pesa wana tuma bango mo bazolata yango. Bamosusu tomoni ah tokaka ndako wana, ntango azoki bete na oyeba ti. Nayebi o papa wana o eh, bijou wana, les bijoux que tu as dans ton cou là, il y a les démons à l'intérieur. Oh, les démons à l'intérieur, quand tu vas aller vendre ça à Gambela, comment encore? Ah, c'est méchant. Hein? Non, mais, et comment okingani ndoki oyebi état d'âme te, boye na boye état d'âme okomi nani mpo oyeba état d'âme? Nzambe nde moto ayebaka état d'âme. Mais elobi nango ata nani, papa Masasika baba, émission moko tosalaki, abi basi yango ya awa, soki mobali awuti poto wana mpenza aza ange. Voilà. Soki mobali awuti mboka oyo, toluka état d'âme. Donc oyo ya poto nde aza bien, ya mboka nde boluka état d'âme. Dis n'importe quoi. Nalobi ndenge nini papa Maxi bien être esimbi, aza nani mpona papa yema. O wana kutu namona etikalaki mwa misato mama, eloko ya bien moko. Maxi bien être. Non. Ah. Obika ntango oyebisa ye ngai yango, ngabi babiloko oyo nango babiloko ya lokuta, mais nazwaki kaka, obi kaka conseil ya mama. Mais conseil ya mama ate eloko oyo, en tout cas naoconseille bato bajeune marié, boyesuka omeka eloko oyo, rien à dire, y a pas match. Y a pas match, rien à dire oyo. Eloko moko ezosala bien. Donc papa azaka te koto tobanga te, ezotoka kitoko, à l'aise. Ezotoka nango bien. Eyo ye alobi oyo ozoninga bi te Maxi bien-être, mama moto apesi nga bi eloko oyo eza bien makasi. Biloko ya boye kosala na ndenge pesa papa, epesa explication ke papa, eloko nazwi boye, nazwi boye, po ntango mosusu ata mwa souci ezali, omo opesaki explication, eza te makolo neti bato bazosala na fongola. Mpona omona makambo eza. Kitoko mama. Makambo eza mimi, makambo eza. Mwa pipi ya rouge wana epesi mwa baproblème. Yafe. Ya rouge wana epesa mwa. En tout cas mama, nasepela maxi, nasepela nango encore emana misalasala makasi. Misala makasi, ezomisa nzoto mpenza kolongono. Y a rien à dire. En tout cas maxi oyo bien-être. Yeba ya fo eza. Ya solo. Fo na emballage ya fo na emballage mosusu, mpe maxi yango ekomama boye te, parce que maxi oyo bakombo oyo eza bakombo ya macarole. Ya bana na ye moko acomposa yango. Ocomprendre? So baoyo batricha maxi, basala maxi, bakoma ngo na ndenge mosusu. En tout cas, mama Carole, longonya. Congolais na kotriche. Congolais mawa, alingaka koyoka likambo te. Ayoka likambo te, ayokaka oyo mama asali maxi na ye, motema ekomi nga mpe nasala, nga mpe nasala. Mingi mpe baza wana kaka monika yo osaka eloko ye mpe abina triche kama esuka nango suka na nzela. Coucou, c'est maman Eliane du service traiteur de conseil à la Providence. Je suis là avec toute mon équipe, comme j'ai toujours l'habitude de vous dire. Faites-moi confiance, vous ne serez pas déçus. Même si je ne peux pas vous satisfaire à 100%, mais à 98%, vous allez l'être. Je vais encore vous rappeler pourquoi je vous dis de me faire confiance. Je suis la gagnante de 4 mariages pour lune de miel en 2015. J'ai fait le concours qui passe sur TF1. J'ai remporté avec les mariés, c'était Blaise et Nathalie. Bonjour, maman, papa. Préparons-nous pour le mariage ensemble, c'est maman Eliane tout. Lélo, mais vous la saluez, Maxi Bien-être. Bien-être pour la santé. Maxi Bien-être, eza te na biso. Oyo eza koaider biso mpona santé na biso, eza koaider mingi bapapa. Soki omoni papa abelaka diabète, papa abelaka tension, bamaladi ya ndenge nani, surtout faiblesse sexuelle, eloko bamama bakufelaka yango wana, babi yango nde ebongisa libala. Babi o po mobali aza ndeko na nga, aza ndeko na nga te, il faut soki toke na lieu sacré nasepela, ye basepela. Faiblesse sexuelle, soki moke papa aza ya kolemba, papa azokoka su mpenza mpenza te, kotungisama na yo mpe te, koluka mpe de gauche à droite te. Maxi Bien-être, obengi mama Elia Nitu. Mama Elia Nitu, nakozwa Maxi Bien-être ndenge mama Elia Nitu akopesa numéro ya telefone ya mama Carole Kalala, 07 82 20 12 51, mpona ozwa Maxi Bien-être. Bien-être mpona papa. Soki papa ameli maxi, osepela makasi, et puis papa akoma fanatique ya maxi. Nzoto kolembalemba ekosila, mpo papa akoma na force, akoma na nzoto kolongolo, pilikiliki bwa bokundu bwa nzoto ekozala danger. Avec quoi? Avec Maxi Bien-être. Ngonga otya solo ekoki. Ok. Azotya solo na nga, moni nde ezokoka. Azotya solo nde eza, nazozela kaka solo ebela. Po biloko na biso ekita. Makemba eh, moto osala makemba eh? Eh, makemba eh, makemba ya otokisa ti. Ndenge namoni kutu mpona makemba eh. Afe mpo na nga nayebi bato mosusu lokola moni ngai eza na kati wana nga mpo nango efo molutu o molutu wana fo soza siko caoutchouc parce que moi ekoti mo meme nani kati kitoko wana mbo mucha bikota azomela soki naza ata na Kinshasa wana azolia te Ka papa ayebisi eloko fana ebisisa kolia kaka te on vit qu'une seule fois la vie n'a pas de brouillon abi mama na azolia azosepela asepela akoya okuta malili ezozele malili yango so nasika te so asika mariage na ya beya na ya mami oyo mosa mondele nazonga suki kineleli sosa bisengo ya ye makasi mbulu akapela kolema yo na banda tomsa mashaba na ngai naloba ndenge ni yaya. Je te fais des gros bisous, merci beaucoup. Ah, tata nzambe kalusaku muna ya Marie, ya Marie Paul, tata nzambe kalusaku muna. Alusaku muna ya Marie, mama Marie, nga mpe nakoti kaka nga mo témoin, nakoti kaka masolo asaku muna kaka, asaku muna kaka. Yo moko témoin. Nga mo témoin oculaire. Yo moko témoin. Danger mbala moko, mbala tika. Toleli yango makasi. Une fois action pan. Kitoko bato ya bongo nde bien. Ah yaya, omo ozosala mpe mosala obi te, mosala nanga oyo mpe na osala mingi azalaka mama nito Nzambe apambola mpo mosala osala makopambola nga à travers bino ti yo soki ozobouge te, Nzambe akokita kuna. Nzambe apambola moto à travers oyo motu eza kaka mama nitu, mama moyen te, bemiso osaleli biso tuka ndenge baloki o travaille mpenza, Nzambe apambola. Ma yo soki ozozali po lipamboli wana, yo nde fo pambola ngai, yo lobi na monoko oyo Nzambe apambola, béni moi. Na mosusu mpe aza mama nitu, elamba ani olataki bien te, tosepelaki nango te, mais osali nini mpona Omoni neti boye, omoni neti neti pantalon, ntango kaka nani amonaki nga na misingo ate pantalon semiki nanga pala sinitu amona omoni libala nalataki ntango yameki mama linga nalika ya bongo mbala moko epakolami apesi mbala moko mbote ya roulage, nazwi mbala moko mbala moko nde naza fona sala sikoyo liputa moko ezala bien mpo nini asepela mona mpe kango era mama nitu, Nzambe apambolo, mama bénisse. Mapambolo yango bopesaka, bopesa, mais il faut bino nde bopesa te. Nzambe azopambola po apesaka déjà bonne santé, apesaka bainspiration, mayele, maloba ezobima na monoko na nga, bino bozosala nini, bozoyoka. Sikoyo mbisi wana nasombi yango na mbongo. Biloko bongo tolambaka, nayebisaka bino o mwana mwasi mosusu alobaki o mpo nini bosombi yango na mbongo, me nakosi te. Biloko nyonso bomonaka nasaka na baémission, nasombaka yango na mbongo na ngai moko. Et puis bino bolinga baartiste, baartiste wana bakala lokola basi ya ndumba, bakala lokola bamusicien mpo adéplace transport, akoya mpe ta mosie mo te, baye mibale misato, melisa bango ya kolia mpe ntango alingi akende transport. Bino nyonso tona bomona tala mama Eliane zola biso, mama intel, mama Eliane zola biso, mama intel mipakolo selolo mondele. Mwa epakolami. Nzambe apambola yo nde pambola ngai. Nzambe asapamboli ngai, apamboli ngai à travers yo, yo nde fo pambola. Lembisaka liboko, lembisaka liboko ti. Esalaka mwa bien, mwa mbwengi ya bana. Mama. Mwa mbwengi ya bana. Yango tobwengi te, libayaka te, libaya. Bongo mbwengi ya bongo ye mwana bachauffeur na bapena asi azwaki versement ya patron oyo alukaka na aluka mbwengi mwa quelque chose. Moyen te, nasi bocomprendre nga, boyoki ye. Ekoti. Ya tika yoka mosusu, mosusu akomi place mo tokenda kolia na camarade nanga Caleb na bato théâtre kaka baduce, tove tolia e lokola mpe vi avandaki wana olia te na bodo. E mama nitu, ata soni te, bozolia vraiment, baninga baolia te. O yo ozotala to na TV, oza no wana te, oyebi te soki basi baliaki to balingi kolia te, bato bamona ndenge bazolia mbala moko kaka. Biso motu mpe azali na gene na ye. Tala mama na biso oyo alambaki ne mokolo wana, mama ma Paulina. Mapolina wana mombata aliaki te po azalaki deja na jeune na ye, alambi kaka alie na ye te po azalaki na jeune. Bato batelaka biso bamakambo, nalinga bino mingi vraiment. Enalinga bango makasi. Yango wana kojuge motu na mosika ya mabe, avant kojuge motu, approche. Nakenda kosala émission mo bona otambatambola kaka bona mwa tumbadendo, nayebisi nazoya mama nito boni liboko makasi lokola si atuna boye, olubisika ya moto wana ozoya banda moto wapo nakomaki nati mama yo mpe ndenge oza wana, soki omoni ata na mwa quelque chose, soki mwana Kinshasa otindeli na ngai na okendela mpe na komono ti lelo namona te, namona ye te. Ntango opesa po boye na kamera, alakisa nini yango, apesa po tomona ye moto apesaka, mokili compliqué nde. Omoni biloko na biso ezokende nde ezaka, tozozela kaka solo elembi. Omoni solo na biso ezaka mibimba, so totiaki yango avant engaki epanzana, totie boye po emonana na miso. Ntunga. Kitoko makasi, kitoko makasi. Voilà, nazosikoyo nabakisa bouillon e esala ela bien po bakisaka koreleve mwa goût, eh? Voilà. Na quelques minutes biloko na biso ezokita nango, ezobela. Bien, parce que eloko na tutu. Ah! Somba luta libaya. Naosomba luta libaya, lobi biloko ezali naosomba. Omoni ezotoka dans quelques minutes, ezotoka nango, pas de problème. Nga sikoyo lokola nali nakemba te, yoselanga fufuka ya muluto, donc fa manyoko manyoko yango nalingaka kolia. Aleta moluba mais fa manyoko manyoko, faut mwa makasi mpe mbendaka bomwa kauchu wana. Voilà, boye bien, ozosala ozosukola, ozosala ozosukola, ozosala ozosukola, mwasi ebonga ndenge wana. Eza te ozosali mosala, otiki basali alali, ekoma soki analembi nanga nasukola kaka alobi la mama aya azosala mosala, ozotala te ya ota aya aya asala mosala ya ota. Mwasi ezalaka boye boye bien, epo kolinga olakisaka ndako salite te te, oyebi ndako fenela propre, oyebi pourquoi ezala propre, mpona ntango okozala fatigue, ntango okozala fatigue yango ayo osika obose okombakombaka nde basala osala ndako ya osika basali yo kuna osala ekobangela android wana te po ya obala yo ye moko ayebinga mama ya bini ekomaka mama bango apesaka conseil, mama bango alambaka bo Natasha abengaka bo na Afrique du Sud, abi nanga mama oyebi kaka ke soki na répondaki kaka nini mobali otokomina mbala mosandaka so nani komina mbala Alain, voilà komo mpe na réponde ka Alain kaka boye, abi nanga bi ka mama bina biso ba réponse opesinga ofingisaka kotakanga na boye makofingisaka wana te moyen te. Natasha répondre kaka nini mobali na ye, so nini mobali na biso abi Natasha mama bina biso conseil kondo répondre nga wana ezosisa motu valeur. Ntango bawalakisa bino fo koyebaka, tala ndenge eya mibia osala kuna azolamba, ozotala la mama ozokomamona oloba ya mimoni azolamba, tala machine eza propre, azolamba azolamba azoka basali. Il faut ndako elalaka propre, il faut pas ndako ezalaka saleté mpo kolamba mpe na ntongo wana makasi te, courage eza te. Soki oso obongisaki ndako no na butu, na ntongo osala effort, osukoli noka ndako no eza propre. Eya te lokola bamosusu nazalaka na bango awa, mapape olala awa awa nakota singa telefone oteli kuna casque na bino abi basi na bino bazala na passeport bana te ya propre, baza propre te. Ya ndako mosusu omona kosi bapesi yo verre, nganga na baje opesi nga verre, so naseka bono yoka na mwasi wana naotiaka wana bala komo bare bapesa alinga nanga canette. Oui, si si, mwana mwasi oyo mosala oyebi napesa koto epuis koyebaka mpe yo mobali soki mpe organise te, ata obali mwasi vike mo oza organise te, okokutana mpe na mwasi ya désorganise lokola yo, ozo bombe baloba mabe mpona oyo bakuto te, so bakuti nango seka nayoka vérité. Otika mosala nyonso oyo mwasi asala boye boye te. Bongo te. Il faut koyeba chemise na yo ntango olongoli okotya yango wapi. Ete kocharge kaka moninga na mosala ebele. Moto nyonso to asalaka na moi. Olongoli chemise na yo ya papa, mobali papa. So olongoli chemise na yo, otya na plaka, olongoli sapato na yo, olongoli chaussette na yo, otya ko place ya malamu. E permettre mpe soki mama aye azwa ayeba ndenge nini ya kobongisa. Yo moko yo napesaka na sepela mingi na mobali na ngai eh. Oyebi papa? Eh, Micha. Papa soki aye alongoli costume na ye. Biso mobali te. Ntango alongola costume na ye, mbala moko na centre placard. Wow. Donc soki abimaki na moni te ntango ozonga na oyeba nanga mpe tala tekelanga nini. Parce que okokuta yango te. Papa soki alongoli mbala moko placard azongisi na placard. Ozomona bongo bien. Mobali mosusu mama kanda ye abandeli oyo na salon. Atiki sapato wana, sac wana, tina kota chambre, chambre te osuka na chambre. Non, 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 moi c'est pas bon. Abo bakoma kaka okoza mpe na mwasi mosala ne fainéante. Basi surtout bazaka basi baza forte te hein. Il faut koyeba mpe koyede mpe baninga. Oh. Il faut ntango moto ozokende olala. Ndenge nani asala? Biso na ndako na biso babe. Eh mwana zanga. Non c'est ménage, moi pas moi moi pas. Siko ménage non ça mona nini? Anga biso prochaine nasala kaka be arrête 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 arrête. Donc biso mibale na ndako. Siko ménage osala mpona nini mpo ndako oyebi te. Mais nga mo motema kaka ekokaka te. Faut kaka nasala avant nakende olala nabongisaka nyonso salon nanga cuisine. Mpo nakei olala nanga nayebi nde nalongela na ntongo te. Okola oza na force te, okola mpe motu mpasi, okola mpe moto oyebi nde tolalelaka mais ndenge tolamukela toyebaka te. Ah, kolamukela habitude te yaya. Mibali mosusu bayedaka mpe basi te. Mibali mosusu bayedaka mpe basi te, basalaka mpe mabe. Ya bien te. Kobaka ko mwasi naza boye. Mwasi na salite te, yo mona moto ya désordre mpe nani. Yango soki osungi mwasi yango olekisi ata brosse na ndako mabe. Nakamwe. Esaka nini ndeki mobali elongwe. Nakamwe. Ah, tosungana na bango. Emasalaka ya mama. Je sais bien. Mama. Eza mibali mosusu aye ndako asali boye amoni poussière alobi ne kutu na mwasi te ye moko azuka pampan ye moko mwasi ntango azokutumbola okonfili sur place wana papa mosusu wana azalaka na mama mwana lipa moko te kuna papa moko te oyo nini télécommande elongo na nini ekomi na cuisine baécouteur elongo ekomi na salle de bain obi ah Oyo mabe mpona okuti mpe na yango nde problème. Yango nde likambo. Bon, namoni ndona. Olena ya pamba, omeka te ya pamba. Eh, bon, mekisaka kaka. Ya pamba, eh? Eh, kaka. Tant ozela po etoka. Bomoni si bomoni. Ozoma si luta mokuse. Balingisa wana sina sokoli. Kochange change sa yango eza propre. Ye alobaki ezala luta libaya lobi ya libaya mona oya no somo Bomona balabala oyo. Azongisa mama alia kaka ya moke. Ezoboya nde panza mana tolo na pilipili. Eh, yakobwete système ya Jérôme boye. Voilà. Eh, mingi mpe te ya ebele te kolia. Balobi nanga fana gérer, balobi mama nitu, il faut gérer, tolingi toya monene makasi, monene ememaka malade, toya monene mingi te, faut gérer. Monene esaka yo kotema. Monene soki na sante mabi. Eliaka ntango oza na mvi mama. Loba nanga ta mami. Pardon. Ntango okoma kolia oyo, tosala ngai ngai. Tosala nini? Dango dango. Ntango oza na mvi. Napesi moto. Merci fourchette. Merci mwana ngai. Tobote ndenge. Merci ma chérie. Plaisir hein. Bande mpe ko balambeli bapesi yo lia. Merci beaucoup. Tata Nzambe kalusaku muna. Lusaku muna. Merci Mungu chakuna. Merci beaucoup. Ça va plaisir. Alors, obweta bébé. Ndio obweta. Awa Jérôme. Eh, Jérôme boye. Ndio obweta. Sikoyo nazoka bilolo so natafuni noki gwa bilolo. Natafuni noki gwa ngai ngai. Ah, kisha sasa naongea mwa bio. Umesaka kolia bilolo na ndunda. Bilolo na mujibu. Lelo nde wana mwa ngai ngai. Eza mabe. Kitoko eh. Très bien. Na mwa mbisi esai. Mungu aleni. Très très bien. Eleki te mpo Mungu ape Mungu oyo Mungu. Eh, ya santé. Non, très bien. Le kitoko. Asile ndombe. Na do fosa la jise kala la yango. Kitoko makasi. Bon, kitoko ya la fufa manioka. Ah! Na tete. Lo asala alfa kumbika yango oyo. Oyoke biso ezala mosuni bisa babosi ya solo. Mbisa babosi. Eh, eh mokongo. Na mbisi yaya. Mbisi ko? Ya makambo mibali ya biso mpe bazokota nini bapota moso bayeka bati basala bango biloko boye. Nayebisa bino lisolo mibali yango bakomi bazokotaka mobali apamba bo makama mokolia. Kolia oyo nyonso mpe basi na biso awa basi na biso oyebi kolamba te ntango baolakisa ozoboya kotala ekomi okoti na ndako ya libala ekomi ngambo moko susu mama moko awa akomaki ye soki mobali akei ye akendaka kosomba biloko na malewa te bamalewa mpe baye kolamba sikoyo mobali akanga ye sikoyo tunanga nana apesa ye mobali sango Kinshasa olambaka boye tata moko afandaka kwa akuta ye sikoyo na mobali aye ayebisi mobali aza papa namoni mama alingaka fumbwa mingi mobali abi alinga fumbwa ndenge nini ote mpona monake mingi awa kaka na mama batekaka awa asomba fumbwa mingi mobali asituki to andali ya kolomba fumbwa malewa ayebaka te nyonso kaka koza na kolamba koyeba kolamba heureusement mama elena ye malewa wana mpona liaka na RTNC mwa ngo se nalamba ti malewa echange tika malewa okoma na delogamisi wana wana ya toki okotoka boye na malewa bana bameko na yo bakuta ote bakuta bakuti yo en tout cas ah Merci beaucoup hein, na bino nyonso tout bodisposer ata na bino botali pour le mariage botali mama elia nitu bosengaki nga mimi mama azala biso mimi nyonso na kitoko ye lelo aye na lisolo ya manu nayebi te lobi soki aye na koba ye na lisolo nini nga nayebi te kane nalobaka que Dieu vous bénisse. Mungu awabariki. Tata Nzambe kabisa, na Nzambe alibesha bana. Bye bye.